IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Nzambe apambola bino, peuple de Dieu partout dans le monde, bozolanda biso, ezali bongo mongongo ya bino musali na Nzambe, l'esclave du Seigneur, le voyant David Kapita, lelo lisusu nkolo amemi biso na likolo na po tozwa temps ya kosolola na bino par rapport ya makambo oyo pendant que mon esprit était envolé makambo oyo Nzambe alakisi biso. Avant toutefois, je bénis le Seigneur de cette opportunité que le Seigneur nous a encore accordée. Ya kozala na ba matoi na bino na ba écoute ya ba téléphone na bino Bible lobi ya mboto sala nyonso, nous devons remercier le Seigneur. Yango mwana Nzambe nyonso bisika ozwami kanga miso na yo to sambela nga na yo Nzambe longo pona to yoka message nini nkolo apesi biso lelo. Nzambe ya lola, Nzambe ya bikamwa, nous venons encore une fois de plus devant ta sainte présence te dire un grand merci pour cette opportunité que tu nous as encore accordée. Seigneur, je laisse ce moment entre tes saintes mains. Je bénis tout le peuple de Dieu partout dans le monde où il se retrouve. Seigneur Jésus, motonnions oyo kozala attentif na message oyo, laisse que sa vie soit éclairée et que la lumière entre encore de plus dans sa maison. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo papa, Nzambe apambola yo mama, benga bana ba bazali musika pusana bango parce que comme temps oyo Nzambe a révélé makambo eza makasi et pas ya musakoli na ye na tango oyo ya suka par rapport ya makambo ezokende na tango ya suka. Le Seigneur m'avait montré premièrement une écriture au bakomaki que plusieurs viendront en mon nom et ils diront que Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prêché en ton nom? N'avons-nous pas parlé en ton nom? Mais je leur dirai ouvertement que je ne vous ai jamais connu, serviteur de l'iniquité. Or, pendant que Moussali na Nzambe David Kapita o azolo banabino et que azalaki na losambo, Nzambe alakisi nini? Molimo na Nzambe memi ngai à l'espace, molimo na Nzambe memi ngai. Pendant que molimo na Nzambe memi nga baye kolakisa ngai nini? Namonaki brouillard ekoti na mokili mobimba. Pendant que brouillard ekoti na mokili, brouillard yango ole ezalaki bande ko uta na likoloto ezalaki ba vapeur ezobima na se, mais eloko kamusinga brouillard ezobima na munoko ya bato. Pendant que les gens étaient en train de parler, brouillard ezobima na minoko na bango. Na tuni Nzambe pona nini kolo lobi na nga boye. Bato bazwaki ta ya kopesa ba faux message. Bato bazwaki ta ya kopesa ba faux message, ba message oyo eutaki na Nzambe te. Ya liboso kola la kisinga groupe ya ba serviteur, pas la kisinga groupe ya bato. Mais na monaki liboso na bango un évangéliste réputé, un évangéliste connu dans ce monde, en plus ici dans mon pays le Congo. Un évangéliste qui prétend être un serviteur de Dieu, mais na monaki yenani, na moni ya latitoge. Namoni à latitoge et pendant que namoni à latitoge, ils avaient qui toge ya noir. Mais pembeni il y avait des femmes bazaki na toge mélangées avec des hommes. Mais na comment na moi na Nzambe moko que je connais aussi, o azokata ya kosambela Nzamba luka Nzambe na bosolo. Mais évangéliste o bande ko tellement bande ko landa ba message évangéliste oyo et qui azalaki lokola obsédé na message na ye et ndeko oyo apusani pe pembeni bazu apesi toge. Et pendant ba pesi toge, azu toge alati mais loko na mona ki différence ezalaki nini? Namoni ndeko évangéliste azalaki na batouné à côté, mais ils étaient en train d'immoler, de faire des sacrifices. Et pendant que Bano fait des sacrifices, et il faisait sortir des paroles. Mais à ma grande surprise, de sa bouche, il y avait des paroles de Dieu qui sortaient. Et pendant que ces paroles de Dieu sortaient, ils ont dit comme à l'okola ba brouillard. Et comme à brouillard et telemi likolo ya batou. Et ça lokola moi da neige comment dirais-je? Lokola moi babenga kango nini lokola colonne de nuée quoi hein, lokola colonne hein, mais il y a nuage, colonne ya nuage likolo ya bato lokola nuage moko et envahissaki mokili na tuli Nzamba bi bato nyonso bayoka kamaloba ya mutu oyo. Moi je l'ai déjà rejeté. Nzambe na yebi lisusu te. Regarde tala kota na baloge boye, tala kota na baloge boye, kota na baloge boye yango monya zala na capacité ya ko voiler identité na ko bimisa ba secret ya monde des ténèbres, ko bimisa ba signe, ko bimisa ba biloko belem, ko bimisa ba kombo même ya ba démon.
o biso to ebite oh mwana nzamba za na tante alukaye ba kombo ya démon mwana nzamba za na tant alukaye ba kombo na Yesu parce que la seule chose qui nous peut aider qui peut nous aider et la seule chose qui peut orienter nos vies c'est le nom de Jésus. Voilà pourquoi moni mokolo wana Pierre azolo bana batu alobi na bango abi je n'ai ni or ni argent mais ce que j'ai je te le donne au nom de Jésus. Donc Pierre avait quoi? Pierre avait le nom de Jésus. Mais ndeko oyo balakisi ngai soko bengi biso na kotangelo na kombo na comme tozana média moyen tanga kombo ya mutu ezalité. Mais c'est un évangéliste qui est répété. C'est un évangéliste qui est répété, qui prétend être saint, qui prétend être un enfant de Dieu, mais en réalité, derrière lui, il y a des esprits, derrière lui, il y a des démons, derrière lui, il y a même la marque. Il y a des attention. À cause de ces paroles, il peut marquer beaucoup de gens. Et quand on a mon indeko, on a télé à côté, au Christ. Mais pourquoi ndeko na yebiye abongwani alukaka nzambe abongola motema c'est non c'est frère c'est bien aimé ayoka kamaloba évangéliste oyo ayoka ba parole le fait à koyoka ye parce que la Bible nous dit même la foi vient de ce qu'on attend le fait à koyoka ye le fait à koyoka ye mingi et aussi à cause la pousser à comprendre à s'attacher dans mon limonaye facilement donc les gens battu monsieur dans la connecter dans monde kabbalistique dans monde pandaminium tant bazo yo kaka battu monsieur nzambe si aboua ici et là comme monsieur na ki komona ezala ki nini na komona comment mokili tant batelemi na banase ya brouillard ya nuage wana envahissaki mokili kola be batu nyonso bayoka mungongo ya ndeko oyo bayoka mungongo ya ndeko oyo batu nyonso bakotaka bazwaka ba marque sans le savoir bazwaka bilembo oyo kutu bakoyeba te mais en réalité bazwita ya kobebisa bana nzambe kola ebisinga bitelema lokola mosakoli ya tango telema lokola mosakoli ya tango loba na peuple de Dieu ayeba ko remarquer bango na bilembo na bango elembo liboso un royaume ne peut pas se combattre entre eux-mêmes. Mais tant que moni déjà que mutu qui prétend être d'un royaume de Dieu, mutu azo benga ba mosali na nzambe mais azo combattre basali na nzambe. Vous devez vite comprendre que d'abord il n'est pas de Dieu. Parce que parmi les fruits de l'esprit, c'est la patience, la douceur, c'est le pardon. Quand un homme de Dieu n'arrive pas à pardonner, quand un homme de Dieu, Bible le dit, na tribunaux, na justice, nous sommes autant où nous avons nazo yungola, et comme temps on nazo yungola, et comme temps nazo yungola, vrai serviteur, na faux serviteur, et le Seigneur me dit ceci. Peuple de Dieu partout tu es dans le monde, prêtez fortement attention. Kolanda balangage ya batute, kolanda maloba ya batute, kolanda te po mutu wana apparaîtra kaloko la saint. Bien aimé, Bible l'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Mutatala kana o miso ezobeta, mais nzamba tala kana o miso ezobeta te. Nzamba tala kana o miso ezobeta te, mais nzamba tala kana motema. Nzamba tala kana o miso ezobeta te, mais nzamba tala kana motema. IHP Média, la chaîne qui vous édifie.